partout ici Kaboza Kabiso. Bien-aimé, et Sengeli à chaque fois qu'on peut s'ensemble le coup, Kola la kola muka eza habitude te. Pe malabo moiko zanango, eza ni papa, ni maman, ni ndeko apesi yango, eza nzambe ne mutapesi yo. Vraiment na kosenge pa na yo, na ba commentaire ko sala na matea oyo. Dobata merci Seigneur pour le souffle de vie. Vraiment nzambe a pambola yo. Alors toza ko continuer na ba série à enseignement na biso. Tozali kolobela lelo sur Soutam na biso ezali boye qui nous attire ses malheurs. Nani oyo azali ko bendela biso basi oyo. Nzambe a pambola yo. Nazo senge pa na yo mama s'abonner na chaîne na biso ya YouTube oyo ACK Camping et puis osozwa mateya o chango na statut na yo. Na bondeli yo na mawana nzambe tia na statut na yo pour permettre mutunyon so alandape pour abambolama. Alors, on a besoin qu'on soit en contact na l'homme de Dieu. Numéro na ya téléphone ezana se ya écran na yo et nazo senge pa na yo vraiment oyo bana kosunga musala na nzambe numéro ya Orange Money ezawana ata yo za libanda mboka. On a besoin qu'on soutenir biso pour te tous les kanaka chaque fois to édifier les bota na nzambe. Numéro na biso ya WhatsApp ezali, numéro ya Orange Money pour na Kinshasa ezali, benga l'homme de Dieu, nazo soutenir musala na nzambe, nzamba kozanga te na kopambola. Poto le kanaboye, ezo senga ba forfait internet. Vraiment nzambe a pambola yo. Sans plus tarder, bien aimé, naza na des témoignages avant na banda mate ya ngai. Oyebi ezana ndeko moko mobali na frère Jérôme, comme on a frère Jérôme. Wana to zalaki nani na ensemble na biso nyonso ya ACK, c'est-à-dire bango ba zalaki na ACK Delvaux. Ndeko Jérôme wana ayebi kokutana na mwana mwasi, tango akutani na mwana mwasi oyebi na Kasai to zana ba tribu luba mususu bazalaka pembe penza makasi. Et tribu wana souvent ba zalaka penza na itanda mabiete na kokolo bazalaka penza bando basi ya kitoko. Alors, il y a que frère Jérôme Wana aye kokutana na ndeko moko na église azala ki ya Kasai kuna précisément na Kananga bien aimé dans le Seigneur ndeko wana asepeli na ndeko mwana mwasi wana sans pour autant aye ba pensa ko yeba oza état d'âme na ye aye bina ko s'engager pe ndeko Jérôme aye ko bala mwana mwasi wana. Alors dans le monde des esprits tango ba pesa ki mwana mwasi kindoki baibisaki tango yo okokola tango okobala. Alors mobali ya liboso yo esengeli o sacrifier ye, mobali ya mibale o sacrifier ye, ya misat o sacrifier yo kovandaka na 4e mobali. Alors ndeko tango siko abali et comment ki siko na tour ya frère Jérôme azala sacrifice numéro 1. Alors ndeko wana yebi na kwa ko sala boye aibisi mobali na ye ke papa na sepelaka ko boko la basoso mbala ko boko la basoso eza problème te ake ya sobi basoso atia na pango asenge bango pula ye akotisi bango kuna. Alors soso wana ayebi ko bota bana plus ou moins 8. Mwana mwasi wana na frère Jérôme bayebi ko bota na ndako na bango tango babalanga boti na ndako na bango bana 4. Alors, mama wana azui esprit ya bana na ye, atie bango na kati ya soso. Bien aimé, esprit ya mutu bako chongo na kati ya soso. Oza ko se rappeler na Bible, basolo ba, ezalaki na fumoko, oya banaki ko ganga, banaki kula na cimetière, azola na zamba, aza ko mizokisa. Alors, ye soyez, azo tuna na esprit le bike tinda biso na bangulu. Yango mona ka bandeko ba musulman, baboya ka kolia ngulu. Ça dit ba esprit kota na biloko na banyama. Esprit kota na mbwa, esprit kota na nyao, esprit kota na ngulu. Alors, ndeko sawana azui kaka esprit ya bana na ye. O nyos botaki na frère Jérôme 4 wana azui atie bango na bana basoso. Alors, tangu mwana soso azui akoli balobi ke tokolia ye tango bazolia mwana soso après quelque temps mwana frère Jérôme bou akufi bazui mwana soso mososo batiki mwata tango balie mwana frère Jérôme bou akufi. Deuxième déjà, troisième, quatrième balie bana nyonso to ya frère Jérôme. Mais siko na kobondela tozo bondela nzambe prophétie eye kobima pour ça un effort. Bazotalisa frère Jérôme azokufa bazui esprit na ye bache na ndako bache na kata soso
Tango siko prière esili, toyebi na komema mbala koko bato komi na Delvaux. Tango to komi na Delvaux, tozo tuna epa ya mama. Poulaye eza wapi? Mama labi, mwana monsa komi kolenga. Poulaye eza wapi? Papa, ake alakisi biso. Yebisa biso sikoyo. Na basoso nyonso za na bango. Jérôme ochei wapi? Ndesu kwa zola kisa Jérôme na chei awa. Donc bazui esprit ya frère wana. Bazui bakotisi na kata soso. Donc il suffisait simplement. Et que bakata mutu ya soso. Frère Jérôme andaka kufa. Ndemba na moko siku babisi mama. En tout cas, yo ndenge zabo likambo libala abu opia zonge pa na bino. Bazui soso wana. Baye nango na banda. La déposé yango wana. De soso azotambo. Esprit ya frère Jérôme ezana kati wana. Nde kwa bandi kolenga, ebo sunga papa, basambela ki pona tina na ye. Frère, azwa ki délivrance. Bien-aimé dans le Seigneur, okoza na mutu aza pembe na yo, azali kobendela yo pasi oyebite. À cause de la voisin na yo, à cause de la moitié na yo, à cause de la moine na yo, à cause de la membre et la famille. Voilà pourquoi nous avons fait ça conseil. Et pas bande konyonso. Avaya yo kozwa mutu, avanda na kati ya ndaku na yo. S'assurer na état d'âme na ye. Yeba état d'âme na ye. Et ana papa moko, papa wana abanaki kosala na organisme international. Papa wana azalaki bien, Papa azalaki na bana misato. Na mwasi ne bazovanda bien. Alors papa oya bota ye na mama na bango na mboka bakufi. Tam bakufi. Alors papa lo dit que leki nanga atikali. Moyena tike bongo na mboka ezate leki na Kinshasa. Leki azui avion na Kinshasa. Papa sans pour autant consulter Nzambe. Akoki kozala mwana, akoki kozala ndeko na yo. Mais soki Nzambe alakisi état d'âme na yete, mutozo mona wana akoki ko attirer malheur na foyer na yo. Voilà pourquoi, bien aimé, et c'est qu'il faut la très attention sur l'état d'âme yabat. Et c'est qu'il faut bomber en Zambie. Et que Moutounyo sera les causes à malheur na yo, ane oyo, Zamba kodise na mabili. Le bananga mena bien. Bien aimé dans le Seigneur, yo kanabisa yo. Tango, de quoi papa a yena Kinshasa awa, a komi, koma komi, or ne déjà à partir en Moka, à côté qui na monde des esprits, loge, kindo kinakisi. Abane kosala benkatasyo yende mutabumaki papa na yende mutabumaki mama na ye. Alors koya ayenda Kinshasa, tango akomi na Kinshasa abandi ben vocation na ndako papa. Papa pou alalisi mwana moko. Bayi ba ko réconforter papa, Zamba pesaka, Zambe moto azui. Mwana kei. Pa yami balalali. Papa comme na nazo sala boye ba réconforter. Pa yami sato akei. Maman aye kokufa. Ne papa le dit non. Trop c'est trop. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que souffrance na yo, ozomo nango isa troté. To ligi le pire comme na yo, Paul la mokobenga prophète Gabriel, ba ebiso lokoni ne koki kosala. Sina aseka camping, toi na ba témoignage belé, ya bat basambelaka misika, bazoya, nazo so bat belé ba semaine na ba grande église dont je m'étais de citer les noms. Ben na bango bazaba serviteur na l'église oyebi aba français wana mais bayaka bamuni lekeli bango bali papa bomba biso naza serviteur to naza servante l'église kingani ya munene pe eza na bandal wana ya église kingani ya munene pe eza na Gombe abi na serviteur naza mwasi musana nzambe mais na muni trop surtout na suki na ye na consulter nzambe na yo ayebisanga nina koki kosala pona problème ya boy peto bongeli. Dernièrement, na bondale qui pona ndeko moko, mouba na serviteur ba ye na bisi papa, problème ezali, c'est parce que mutu e sengela ki ali ambongo libala, ya mwasi na ali kite ndeli wa mwasi asukufa. Bazumba bola ya moto amnene bazuba cheli kola tolo ya mama vanya zoka chaleur estomac abana ko vanda tazo kate ya kulala kaka boy, mais to bonne le mama telemi. Aibisi mbana eke na boite oza serviteur kuna mengana kangami na église aseka camping. Bien aimé dans le Seigneur, papa oyo alobi senge skoda tuna Nzambe. Pourquoi pas sur na famille nangai? Qu'est-ce qui se passe? De ba yebisi mutu telo ozwaki na mboka leki na yo yenda za koza malheur na yo. Pondima date de naissance na ye eza boye.
pondima kongoneza boye. Kutu na minute oyo ye n'église nanda kwatika azo sala ben vocation soki bokei bokokangai bake nanda bakuti mutu entouré na ba bougie rouge afukami azako sala ben incantation na ba n'église papa wana se décida alungwa mboka kima musika na famille nazo poser ndeko moko qui vous attire ce malheur. Le malheur est yakapamba na via mutute. Ezalaka na cause na yango. Ezalaka na esio mituni le pourquoi makambo ezoko na famille na ngai. Esio mituni le pourquoi makambo ezoko mela kaka ngai. Poni ni musali ezotambola te. Poni likambo libala ezotambola te. Bien-aimé dans les seigneurs, na famille na bino kobanda mama tina bana nyonso. Ate ya prédeur ezalaka te. Ate ya honorer ezalaka te. Dosomona mutu aboti na mibali 4, 5, 6. Obotina chinois, obotina mungala, obotina muswahili, obotina mukongo, obotina muluba, bien aimé dans le Seigneur. Usomonango normal. Usomonango normal. Kaka bango basala kama be te bien aimé. Lukelo ngina nzambe. Zalaki pena moninga moko un serviteur de Dieu. Depuis na yebi et si a changé plus ou moins 8 femmes. Nabi ses frères, Lucas délivrance. Le problème ce n'est pas des femmes là qui viennent, mais le problème c'est toi, Lucas délivrance. Dans votre famille, il y a un problème. Délivrance ça pour na mutunyos ata yozola nangai serviteur de Dieu. Le canal de délivrance zamba pesa kama grâce différemment. Quand en contact à l'homme de Dieu, yebisanga likambu to bondela. Yebisanga likambu to bondela. To ko bana pe ko na prière chaque désert tous na mabolongo. To so bondela nzambe. Tous o pesi je to yebisa nzambe kolo ayoka. Nazo so mukanda na nzambe na Jonas. Jonas 1er qui nous a 15, et ça lecture moko moulaï. Maintenant, vous allez penser kilométrique de Nazotanga. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amitai, en ce mot. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Jonas s'éleva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jopé et trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec le passager à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. Le marin eurent peur. Ils implorèrent chacun leur Dieu et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur la navire afin de la rendre plus léger. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit, « Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être faudrait-il penser à nous et nous épargnerons la vie. » Et ils se rendirent l'un à l'autre. « Venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire ces malheurs. » Ils tirèrent au sort et les sorts tombèrent sur Jonas. Alors ils lui dirent, « Dis-nous, qui nous attire ces malheurs? Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? » Il leur répondit, « Je suis hébreu, je crains l'Éternel. Le Dieu des cieux a fait la mer et la terre. » Ces hommes eurent encore une grande frayeur et lui dirent, « Pourquoi as-tu fait cela? » Car ces hommes savaient qu'il fuyait loin de la face de l'Éternel, parce qu'il leur avait déclaré. Et ils dirent, « Que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? » Car la mer était plus arrogance. Donc, dans verset 15. Puis ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Parole du Seigneur,
Nzambe ya lola apambola yo. Jonas 1er, ozo soit verset 1er, ozo tanga kino na 15. Yo mutama yele landa. Ote bino kaka makamba condamnation landa. Omoni buyebi na yo frère okukufa. Buyebi na yo okukufa. Sina loba kiangwao. Madame nanga zoni sanga que na famille na bango. Côté ya papa na bango. Batinda esprit. Oye sala kete kota ba papa mutako kisaka 70 ans azate. 70 ans azate. Bango nyons na se. Le soki mutako mi na 70 ans ba bika muto sa nyazoke. Et soki mutako mi na ba 60 na komi kobela makasi ba bika esprit wana ezwaka bango elinge soye. Limitation d'âge ezalaka même na Bible. Ruth 1er tangango kina suka. Okomona balobi Elimelek akufi esprit oye banaki kokamba mokamba moabite et pesi bana Elimelek 10 ans ya ko vivre après 10 ans bakufa okozo lozotala ngai okangi maboko bwena lineto lati to solo basa c'est quoi ça encore okoye bandenge zalaka c'est quoi bien aimé dans le Seigneur ezana mutu oya memelaka batu malheur bazali Bible soloba na Jonas 1er le verset 1er kino na 15 Bazoloba Nzambe azobisa na Jonas kende na Ninive na somo na mabe eza na mboka Ninive pona koke na Ninive esengeli okende na nzela mutuka bazoloba Jonas aboyi nzela mutuka aboyi nzela bampunda akimi po akende na Tarsis balobi ake afuti bato akoti na kata bato abandi kokima etinda na Nzambe o bato ya zokota oyo ezalaki bato ba commerçant bien aimé dans le Seigneur depuis obenga mutu akbochambongo na commerce bosangisa boke na Dubai ozonga Dubai depuis bosangisa mbongo to sala conteneur na Chine ozonga so na Chine mbongo wa mutu wana nde mutu mela malheur na makamu na yo mutu oyo azoya zokota na kati ya boîte na kati ya boîte wana batu pe basomi biloko na bango bazokende koteka na moka Tarsis mais mutu na mikumba de zolanda ye azokima Nzambe da kote na kati ya bato bao basomi 20 sacs ya masango 200 sacs ya masango 300 sacs ya masango bien aimé ozoye bate nani bosangisi na e-commerce nani akoti na kati ya commerce na yo bien aimé dans le Seigneur bakomi kokene lokola Nzambe azalaki na besoin na ye eke ake na Ninive balobi Nzambe atindi mupepe bandi kosouffle mupepe zosouffle bato komi koningana bato bakomi tokufie nde pilote azotala bi bato pe lokola masango mafuta eza na kati eke basaki ya fufu eza na kati na biloko mosusu bamakemba kilo na yango kosala na ndenge bato ezobalo te boye tokodinda tozwa biloko tosali tobwaka na mai bien aimé bakipaka lisusu te ke fo eza fond ya papa oyo 200 sacs na ye ozomona depuis barel de beta est-ce que kipaki te nyonso na mai bazwi basaki nyonso po bazobwaka moto azotala ndenge mbongo ezokenda me po babwaki Bible ezoloba tempête esapese te tempête esapese ezobetaka ti pilote alabi non oyo eza problème azotuna nani oyo akokozala à la base ya malheur na biso nani oyo alingi biso tokufa bien aimé dans le Seigneur kobala eza mabe te mais yeba kobala mwasi ya malamu yeba mutu nyaso kota na vie na yo bien aimé dans le Seigneur ngesi na mona mutu bazopekisa kobala mobali oyo te atocha tembe akota ndako après une année mutu akena mabele pourquoi azalaki malheur ya mamolo bien aimé dans le Seigneur bazolo ba pilote akiti na se ndenge bato ezobeta azokuta mutu moka lal na ye na kale kuna azoronfle profondément albi tiens mais comment bato bazoganga tokufi yo ozolala boye problème nini atuni ye yebisa biso nani outi wapi
famille na yo nini mboka na yo ndeni yebisa biso ozomona te ke tozokufa tomata toyeba na koinvoke nzambe peut-être nzambe na kokoyokela biso mpo malere oyo esila bien-aimé na malere nyonso bainvokaka nzambe longola intelligence humaine oza nango na malere nyonso bainvokaka nzambe toutes les années kozala kaka même situation te ya pasi na pasi blocage na blocage oza na poto mukanda te 10 ans yango bato bazokende nsima no bazozwa mukanda na poto yo 10 ans yango 15 ans yango oyo ozotika mwasi na kinshi apo kolobaka mwasi c'est infidèle te bien-aimé il y a un problème yeba nani azobendelo malheur nani azobendelo malheur na couple oyo balobi te mutu oyo tango babengi babisi yebisa biso nani nani azobendela biso pasi oyo to invoke nzambe balobi bazwi batire au sort ndenge basalaka epa bajouer so meleba bita match bazozwa mbongo alibende balobi pile eza bino face eza biso balobi mutu nyonso oyo eloko kotourne boye face contre ye eza ye babwaki pa emati likolo ezokita na elongation pa ebeti batuni ye Jonas yebisa biso malero ezouta wata lebi oui eza grâce na ngai domoni mupepo oyo ezobeta na kata na vie eza grâce na ngai domoni bo perdre biloko na bino nyonso toyo mama voisin okangami na ye eske yo yebi ye na musala bosalaka bien-aimé eske yo yebi ndeko moko na yebi akoza bilobela bakoya kobalanga kala mingi te bakoya kobala babeta ye flèche miso kufi libala pe na mai mususu pe na yebi nazo voyager a piololi bien-aimé babeti ye flèche bien-aimé ake na ambassade bo refi qui t'a dit ce malheur alors bi oui c'est à cause na ngai c'est parce que nazo ki ma face na nzambe parce que nazo ki manzamba tindaki ngai yango malheur nyonso yo ekomeli bino malheur ya kapamba te soki mutu aza la base te bien-aimé malheur ya kapamba te souffrance toutes les années te bien-aimé et bongo bato baza ko survivre et bango bato bazomona loboko na nzambe bien-aimé nzambe aza au-dessus même ya sorcellerie rien n'est impossible stérilité baneni ni bien-aimé combien des années vous na stérilité yaka na seka camping nazobelela yo numéro prophète nazo biso ya solo nazo zwa bassin na nzambe ya église mususu bazako ya voit même bas na bango papa pardon kotanga kombo na biso te soki dadi ayoki ako suspendre ngai nabi mama tolukelo na nzambe bien-aimé okoko ya te yo zaka lolendo te tozana aseka camping ozana mbinza upem ozwa transport neti muto kita selema ou deux princes tozawana arrêt camping komona pano bakomi aseka ndeni numéro na ngezango tozobanda lelo semaine tozobanda ba prière makasi pona kokwisa malheur nyonso bible ezoloba boye bato wana batuni tosala nini pour passion yo pour mon peuple se calmer Jonas azobisa bango bozwanga bobwaka nga na mai bazozona Jonas babwaki na mai bien-aimé batala après quelque temps pour calmer koti soki mutu aza koatire malheur eke nzambe alongole pembe na yo okomona makambo ekofungama okomona libala ozoluka wana kobala voyage mosala ozoluka nzambe akopesa yo bopambola bana kombo na Yesu nazosenge pa na yo zwa mateya tia na statut na yo zwa mateya tia na statut na yo mama mami na États-Unis zwa mateya tia na statut mama yaya na Belgique zwa mateya tia na statut ekosunga bande kwebele ekosunga bango pe nzambe ya lola akozanga te na kopambo nazosenge pa na yo pe s'abonner nanu massivement na chaîne na biso ya YouTube ou Aseka Camping Officiel TV pe soutenir musala na nzambe na suki semela la kopambo na yo vraiment nazo senga assistance na yo pour te mater les kana pe édifier bana na nzambe nazo tika yo na saloboko na nzambe nzamba bakiselo mikolo nzambe alongola malheur na vie na yo bopambola mana kombo na Yesu de na lobi amen nazo sela yo mama na ngai obenga opesa biso sujet pe o s'abonner na lingi ba nombre ba abonné ba bakisama puis partager vidéo na kombo na Yesu amen.